ABC One Television, ABC One Television, ABC One Television, le leader en actualité. Merci beaucoup, très chers amis de la presse de la liberté. Ndenge na mesana kobenga bino, tolingaki tosala communication lelo na ntina ya kopesa réponse na oyo eza ba question de l'air. Toconstate ba drapeau ya sénateur à vie etumbami, koto mpe drapeau ya chef de l'État Fatshi batumbi. C'est pour cela toye lelo topesa message. Mais message yango nayebi ke boya ba professionnel, eza message oyo babengi ya paix et la cohésion nationale par rapport à cette situation. La réconciliation nationale, c'est le programme politique du chef de l'État Félix Antoine Tshilombo Tshisekedi. Dans réconciliation nationale, la paix Bomoko de Congolais, c'est-à-dire Bomoko et sa unité, est menacée par les politiques. Au lieu de dire ou de faire comme Winston Churchill, je cite Yaloba Eboye, un politicien devient un homme d'État quand il pense, quand il commence à penser pour les générations prochaines, plutôt que de penser pour ses propres intérêts. De constater, les politiciens, moi, majorité ya politiciens ya Afrique, basalelaka oyo babengi ba intérêt na bango personnel. Soki asaleli intérêt ya personnel, asaleli mpe intérêt ya oyo babengi tribu na ye. Ce qui n'est pas le cas pour notre président Fatshi. Oyo na discours na ye ya liboso alobaka aza président ya Baluba te. Baluba eza ethnie na ye. Aza président ya ba Congolais nyonso. On dit aussi que une armée, quand soki armée eza divisée, armée wana ekoki ko gagner guerre te. Mais na Congo toza na ba guerre ebele. Toza na guerre en nzala, toza na guerre à eau potable, toza na guerre électricité, toza na ba guerre ebele oyo toza nango. Donc namoni Congo eza neti oyo babengi une armée. Quand une armée est divisée, ne peut jamais gagner une guerre. Si on est divisé, tokokokaka jamais kokomisa Congo États-Unis ndenge bato nyonso ya bapoliticien baoloba. C'est pour cela le président a dit que cheval de bataille na ye politique eza réconciliation nationale. Biso UDPS politique oyo batikela biso ezala ya koconvaincre, non ya convaincre, c'est-à-dire kondimisa mutu état de droit, non kobeta ye po andima état de droit. Il y a des pays X et Y oyo nakotanga te na cadre ya politique ya bon voisinage, bafinga biso des peuples inutiles. Bapeuple bakimaka nzala na mboka na bango. Tomona yango na botanga bakomba ba pays yango mpo na ba raison ya politique ya bon voisinage. Donc Congolais aperdaki mwa oyo babengi bomoto na ye. Mais politique ya division ekoki kosala biso babengi kopesa biso ba pas en arrière. Donc tozongi lisusu nsima mpo to perdre dignité oyo tokomi kozwa na diplomatie oyo président de la République azosala na niveau ya ba concert des nations. Abeti, bobetele maboko s'il vous plaît. Division ememaka guerre, mais guerre wana soki ebimi na baconflit na biso bapoliticien, ekokoma oyo babengi fonds de commerce ya bapays limitrophe na biso. C'est-à-dire quoi? Tokokoma baréfugie, tocréele bango cope na ba ACR, au commissariat aux réfugiés. Moi, j'ai été en exil na Brazzaville. À un certain moment, Nations Unies à Brazzaville ekomaka kokanga oyo babengi réinstallation ya baréfugie, mpo so baréfugie bakei Genève ekopesa bango financement te. Ekomi kolinga esala oyo babengi intégration ya baréfugie. Au moment ba, ba, il y avait des pays oyo eyalaki prêt ya koaccorde asile. Donc baconflit na biso ekopousse biso mpe topesa bapays mosusu cop na niveau ya Nations Unies. Eloko ezoboma Congo eza triomphalisme, kibongai oyo na lingala. Donc kibongai oyo mututu, kibongai oyo, kibongai oyo. Congo eza ya cash te. Congo eza ya FCC te. Message oyo nazo adresse yango spécialement na ba province oyo, surtout na Lualaba, na Katanga, place makambo ekomi tumba tumba. Congo eza ya FCC te. Congo eza ya cash te. Quand on parle de cash, toomona UDPS na INC allié. So tolobi FCC, toomona PPRD et les autres. Congo eza ya Lamuka te. Congo eza ya bakatumbiste pe te. Mais Congo eza ya bakongolais. Kasavubu, Mobutu, Kabila Mzee, Kabila Joseph, même Félix, bango tu baoleka. Mais Congo ekotikala. Message ya lelo eza message ya paix mpe ya conscientisation. Mutu mosusu aloba aopesa message ya ye aza nani? Ye mpe akopesa bato message. Yezu mpe balobani, ye mpe akopesa bato message. Tshisekedi mpe balobaka na ye, Balumumba mpe balobaka na ye. Eza na mission oyo nazosentir ke Nzambe atianga mpo na Congo, yango nde naopesa message oyo ya pe. Baprésident nyonso natangi wana bakoleka. To éviter ya kodéshabiller Saint Paul pour habiller Saint Luc. Vous déshabillez Saint Luc pour habiller Saint Marc. Il faut to éviter yango. Nakorapele bino lisusu président Fati na dernier discours na ye à la nation oyo nakoloba, alobaki ke Congolais nyonso place aza akoka kosala oyo ye akoki. Na idée ke tomema développement selon ba capacité na ye. Tellement que la paix est sacrée, la paix n'a pas de prix. Tant que gardien du temple de la démocratie, sentinelle de la République, je lance l'appel à toute la jeunesse. Quand je dis toute la jeunesse congolaise, la jeunesse politique, soki babengaka bino ba militant, biso nde babengaka biso ba combattant, soki mpe babengaka bino ba résistant, soki babengaka bino ba patriote, biso tout toa ba jeune ya Congo. Je lance cet appel na bato tout que toi enterré nanu arme wana ya ba conflit wana. Le combat qui est oyo babengi le combat modèle eza combat ya non violence. Combat ya non violence nde oyo les Sphinx, le docteur Etienne Tshisekedi atikela biso. Que son âme repose en paix. À cet effet, je vous ai invité aujourd'hui la presse de la liberté pour vous annoncer et annoncer à l'opinion que je serai parti comme volontaire à une caravane ou campagne pour la paix et la cohésion nationale. Naza disponible pour na tosala ngai na ba militant na ba jeune ya ba tendance nyonso eloko babengi cohésion nationale que je souhaiterais prendre. Donc nakozala na kati na caravane wana mpo na nga ekozala occasion ya korécolter oyo babengi les doléances des citoyens, kolela ya ba citoyens. Et je propose, j'annonce à l'opinion, sauf imprévu, caravane pour la cohésion nationale ekobanda na Katanga, spécialement na Kolwezi. Donc, sauf imprévu, c'est vendredi 22 novembre 2019, tozokita Katanga na ba militants, ba combattants, ba jeunes ya ba parti nyonso sans distinction po tokoka ko sensibiliser bato que c'est le Congo d'abord. Message ya lelo eza message oyo armée des bâtisseurs tshisekediste ABT, association na kati ya UDPS, elingi esala na opinion. Mais cela ne veut pas dire que comme nous allons dans une campagne pour la cohésion nationale avec toutes les tendances, tokotika oyo babengi suivi ya oyo babengi lutte contre la corruption et les antivaleurs. Et je maintiens, malgré que nazobenga bato nyonso na unité, parce que ba antivaleurs ya nde ebomi mboka. Nazo maintenir eza oyo babengi aberrant koyoka ke na Onatra baolinga bateka restaurant Le Délice à 150 000, soki 150 millions je crois. Kutu basi bateki awa bakaboli yango Onatra, bien ya l'État, ba administrateur bokopere yango mpe bopapi mbongo. C'est aberrant koyoka makambo oyo ezosalama na ba FPI. C'est-à-dire bajeune ya FCC, biso bajeune ya cash, bajeune ya ensemble mpe ya Lamuka, eza na mutu moko te alingaka ke Congo oyo ekufa. Message ya unité oyo na lancé eza mpona kofaire voir bato ke à l'UDPS tozalaka oyo babengi baextrémiste te, mais à l'UDPS ngai naloba tozalaka intolérant te, ngai naloba tozalaka nde impoli vis-à-vis ya baantivaleur na bacomportement moko boye oyo eza na basystème ya dictature. Merci, nazozela baquestion na bino. Nalandaka mutu te, nasi nayebisa bino nga makambo nalobaka eutaka na nsele na mozoli ya Tshisekedi. Nga lere nalobaka ke mariage ya FCC cash eza normal te, mutu moko te na Congo alobelaka yango. Lelo nga naye koloba, nalobi makambo ya coalition te, nalobi makambo ya cohésion nationale, c'est-à-dire liboke ya Congo. Donc nga naye koloba kutu kote na biso courant ekatanaki, donc natikalaki kotala ye te mpo nakoka kokopie makambo na ye. Donc c'est ça, tosensibilize bato na message oyo tosali. Tobandi nano na stratégie ya sensibilisation na bato na oyo babengi esprit de paix. Tokóma na terrain, tokosala état de lieu ya baarrestation mpe tokoyeba ndenge nini ya kosolola na baoyo babengi pouvoir judiciaire mpona koyeba kotraite cas wana cas par cas. On ne peut pas traiter cas ya bato de manière globale. Eza na motu mosusu abambaki libanga na bis, mais motu mosusu akataki affiche, bakozwa bango te na même infraction peut-être. Donc dès que tokóma sur terrain nde tokoyeba comment on va statuer sur makambo avec des amis, et nous continuons à tendre la main à d'autres tendances pour l'intérêt de la nation. Il y a des pourparlers déjà. Donc qui vivra verra. Échoué. Parti na ye, mais intérêt suprême eza intérêt ya bapeuple congolais. So moto epeli neti na niveau ya Katanga wana, Katanga oyo eza poumon économique, bomona teke nzala ekóma plus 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 plus, nzala ekobakisama degré. Bon, le problème qu'il y a dans mon allocution, soki oyoki nga nde nalobi ke l'appel est lancé aux volontaires. D'abord eza ke soutien nazomema na oyo babengi campagne ya cohésion nationale wana, nazosala yango tant que individu, tant que citoyen congolais, Tant que citoyen congolais, nazosala yango tant que citoyen congolais. Tout citoyen congolais aza na responsabilité. Mais eza différent, ozo comprendre? Ça, c'est la coalition FCC cash, mais la cohésion nationale concerne même les gens qui ne sont pas na oyo babengi FCC cash, concerne même oyo babengi balamukiste, bato alamuka, les katumbistes. Dans la cohésion nationale eza dimension moko boye oyo tokoloba beaucoup plus nationale. Kopromettre nga poste, nasi na répondre yango maintes fois. Nasala combat na nga te mpo na limite yango na poste. Nasala combat na nga te mpo na limite yango, na limite yango na poste. Nasala combat d'abord mpo namona état de droit ekoma véritablement na kati ya Congo. Yango nde na naloba ke nakotikala gardien du temple. Et le problème qu'il y a, c'est quoi? Kotikala gardien du temple wana elobi te ke mpo bato ebele balingaka baye bafongoli ba encyclopédie bakomoloba tu sais, tu sais. Kotikala gardien du temple wana elobi te ke naa na bainsuffisance intellectuelle. Un docteur en droit comme Etienne Tshisekedi ne peut pas nommer moto aza na bainsuffisance intellectuelle na présidence ya parti. Nalobi te Fati, mais docteur anommé yo asigné, alobi mpe bosala unité ya parti na bakabund, boconquérir pouvoir mpe bozwa yango. Mission na biso ezalaki misato mpe boconserve yango. Donc makambo ya baposte eza eloko te, eza eloko te. Tshisekedi yango nde nakomi mibenga Tshisekedi ya Nouveau Testament. 37 ans de lutte pendant azala vivant, kosala sala te. Boyoka déjà ke abimi abwaki bafati na nzela to aye na bango babanda osenga mandisi te. Atikaka kosala yango te pendant lutte na ye. Donc je m'inspire ya Tshisekedi le père. Je crois bien, je crois bien, j'ai répondu un peu dans UDPS. Nazala na conflit na mutu te. Bato nde na UDPS basepelaka te mpo bakongole balingaka nga makambo nalobaka, nazalaka na vérité. Ozo comprendre? Lelo boomona te ke Jean-Marc Kabund apesi nga raison. Le nga nalobaka coalition wana eza mabe. Babetanga, batinda bato bafinga nga, donc bafongola bambwa. Baofinga ngo ovandi vraiment obi petit vraiment oyo nga nalakisa koloba azofinga nga. Otia mosusu aofinga o. Bakatanga bakovo. Mais tellement eza na hauteur mwa aloba soki likambo ozoloba eza vérité, même oza yo moko zala à l'aise. Est-ce que eza nga nde nakenda oloba na Jean-Marc Kabund loba makambo alobi wana ya ba coalition? Mais soki alobi yango mpe ezala démagogie te, kamoni le mosusu poids na ye pa ba combattant edimine, aye kobeta ba combattant biloko oyo bango balingaka. Mpo nga nalobaka makambo ba combattant balingaka. Le mosusu asalaki sondage. Parce que je ne crois pas que Jean-Marc Kabund ndenge aza wana, il va continuer na allure wana mpe ko maintenir yango ndenge nga na maintenant, na maintenant yango, je ne crois pas. Alors, oza na constance politique te. Bureau ya BT ezali awa, so na convoquer bango lelo eza po to statuer. Nga moko nako décider te na kombo ya bato tout. Donc to kota réunion, soki majorité ya bato bamoni ke toko réunir logistique, c'est-à-dire ko louer ba bus, ba banderole, tokozala na aéroport. Soki mpe bamoni ke na moment oyo arrivé wana, eza nango toza na ba moyen oyo ezo permettre biso te po toza association na tosali une année te, tokozala te na esprit, na esprit ya bien, pas na esprit ya mabe. Vous voulez jouer avec le peuple congolais. Quelqu'un a permis na ndako na asali déclaration bokomisi yango actualité. Moi je suis gardien du temple, je ne vais pas répondre na ba eloko mo mutu alobi po batia eka. Non, vous savez Lamuka l'air ba olobango. Tu sais, en politique, quand moi je dis je vais pas travailler, oyebi ba souffrance on n'a pas ça. Des fois nakoma koloba mpe ke ah, pourquoi nazwaka décision, mais nayebi te, nalenda kaka mpo na confirme ke Tshisekedi constance politique. Lamuka que vous parlez là avait un président élu. Mais Lamuka vient de faire une déclaration que soki toke na dialogue nde bakoreconnaître Fatshi. Omoni te ke bato bakomosaka na peuple congolais. Je crois bien, j'ai répondu pas pour les retardataires. J'ai répondu na majorité ya baquestion. Hier, bozoyebisa na peuple congolais ke yo gagna baélection. Biso Tshisekedi lera avande epai na ye, baotuta pondu kuna, baolamba ndakala. Alobi ke ye président Congo atie na Bible. Osomona biso toyaka koloba te, etika ngo nano. Akenda nango ntina tombo. Mais yo olobi ka sikoyo une année na tosisi te. Olobi te tokende na négociation, so bopesi nga soki au conseil so chargé de, non, je ne réponds plus aux questions. So bopesi nga au conseil so chargé de suivi de nini nde nako reconnaître bino. Est-ce que c'est sérieux vraiment? C'est des aventures politiques. Un politicien doit avoir la constance politique. Je dis, je vous remercie. ABC One Television, ABC One Television, ABC One Television, le leader en actualité. Actualité politique de la RDC, d'Afrique et le reste du monde. ABC One Television, le leader en actualité. Actualité locale et internationale. ABC One Television, ABC One Television. Actualité sportive, le football, boxe et autres. Actualité religieuse en RDC, en Afrique et le monde. Actualité culturelle de tous les pays africains. ABC One Television. Les leaders en actualité, c'est ABC One Television. Television.